Voilà bandeko balandi, mbote na bino place bozali. Bolelaki trop Akim Prince Lausanne azomonana te, azomonana te, ake wapi? Botuni ngai ebele. Alors awa na mingi toza na Balenciaga, donc autosomba dudu na ye ya Balenciaga na prix ya 3119 euros. Atambolaka nango kaka nati bomoni baimage na les News de Star. Merci Marie Laure Mwaka, merci ve nanga Zoro Mandela. Alors basponsor légal yango nani? Nabosani mpe te président Robert Madia, Igma Pacifique, bamboto no ebele yango wana, nabosanaka yo te. Et puis Irsi Lipul, mama Netane Pati Bofondo. Akim Prince Lausanne, bonsoir. Bonsoir Ogazi Manhattan. Ah, mono. Ouais, ok. Yo mutu na nga, donc plaisir omona. Bato mpe bafanatike na yo, même basaper mpe balela yo, basepeli mpe komona yo parce que batunaki vraiment trop, oke wapi? Balelanga te. Naza représentant légal numéro 1. Numéro 1 mondial. Justement, kasi yango balelela yo. Bon, faut bango ke ngam na présenta monde entier mobimba na sap. Donc na numéro 1. Ngam na kenda sapé comme jamais, sapé comme jamais. Eza eloko oyo na bastar tout ya monde entier batala. Na ba président de la République. Mais ce que problème ezali ke banda Congo banda mpo ezala Congo, obi ebele barampa mpo bakutana na Gims po babeta featuring, bastar na biso ya mboka, comprendre? Mais naza le seul Congolais oyo Gims ye moko apona asala nanga featuring. Donc featuring oyo esalama na featuring oyo esalama ya monene banda mokili banda na Congo, ezaka ngai. Mais lokola neti kaka lokola osutukela featuring wana, mpo baémission tout bayambaka, olobaka Gims, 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 esala o bien. Eh. Oyebi combien de personnes baluka bayimba na ye? Mais nga sikoyo babenganga mpona beta featuring, featuring mpe simba, comprendre? Na mama bilamba eza ngai. Omoni mwa bilamba kala tondolata, oyo bandolata basere na biso, bavie na biso ya kala, ba moto, bariko koveriso, banini, donc bavitesse wana oyo lelo eza nemo te. Nga na ya ngam na ya na bamomi, bavrai chéri na kati ya mode. Omoi mpo lelo mwasi kitoko asepela na un saper, donc ngam na ya nango. Ndenge nini okoprouve biso? Parce que pasteur Riki Muzembo El Manitu alingaka ntango tozoloba, faut tozala na bapreuve. DJ Elo mpe alingaka bapreuve. Ngam na ye na bamomi tu, bavrai chéri tu oyo bayaka po batala sap, banini, bango accepte mpe na saper eza ngai. Bamomi kaka oyo ezalaka ke artiste alinga asala likambo, aloue bamomi, ou bien bamomi oyo bango moko balandaka mpo baza bafanatike na ye? Bavrai chéri nyonso ya tolo, bavrai chéri nyonso bana norme internationale na européenne. Ya koloue te. Grand momi, yeah. Po asepela na yo ke liboso ezalaki saper aza voyou, aza mutu moko asalaka te, aza mutu moko aza, c'est un gigolo, tout ça. Mais ngam na ye na masolo ke saper asalaka, oza na kara danze, oza na pala danze, oye mpe ke okosokipe mpe na momi, bacomprena ke non, maso bayela bango baza bamiyibi, baza bato moko baza sérieux te. Bacomprena ke ngam na ye na masolo wana mpe ngam na ye na masolo ke lelo ebele kala eza so otuni baartiste na biso, saper azowangana, mais lelo topesa bango goût. Donc ngam na ye na goût wana ke musicien akoti na magasin, asomba elamba, azofilme, alati elamba, azomeka, osepela nango. Musicien kaka te, monde entier bakóma bongo. Oui, na basi ebele, na badio ebele, bato ebele bando traite biso bavoyu kala, mais biso toye na goût. Bingam na ye na masolo ke bakontaka mbongo ya biloko mo badelinga na biso, bamasta nanga bakeni nyonso, bajizi bazala nango na États-Unis, nga na yango na communauté congolais ya kokonte la. Lelo motu to akoma osomba elamba, ama okonte mbongo na magasin, nayebi te soki okoma ocomprendre. Donc ebele omona bafandi mpe na palais, akonte mbongo. Ngam na ye na masolo wana tu. Akim Prince Lausanne, Mbemba la Mbemba la Brazzavilloise alandaka bémission na yo makasi. Alobaki na ngai soki vraiment espace ezali mpo ye mpe aza mwasi ape belle femme, Mbemba la Brazzavilloise alingi mpe aintégrer na kati ya babelle femme wana. Est ce que ekozala possible? Bon, wana masolo privé. Mais sikoyo oyebisanga nanu, ndenge nini idéologie ya Bentley na yo oyo oza nango sikoyo? Mpo oza na bakare ebele, mais tolobela mingi Bentley, eza kaka ou bien oteki yango déjà? Bon, Bentley sina teka yango, mais sikoyo omoni nga pourquoi nabondana su te, hein? Bato ebele bakanisaka nga fana na baligne mosusu ya sika. Donc nga koya na monotonie te, to ndo bandelaka biloko moko. Mpo namoni vraiment ndenge okimi bango, obike babandaki kozela boye te. Prince, oye na badisquare oyo ya sika, oye na babalasiaga. Solo so bi tokonte masolo, ngam na introduire ntango biso topesa goût, tozongi na système ya Wenge. Oyo eletele ya tous les jours ou bien kaka? Mais oyo eza biloko ya biloko ya badimanche, oyo eza eloko te ke soki ndeni nako déjà un sapeur ya lelo so azwi 3000 euros ya Balenciaga, tala. Balenciaga. So azwi 3000 euros ya Balenciaga, sombango blouson, abandi makele ebele. So ozwi blouson, ozwi ensemble ya jean, donc tomokóma déjà na ba 5000, akotia make. Mais sikoyo omona menaki non, azangi montre. Obiki eloko mpo olobi wana na remarque yango. Baza na montre te. Yebisanga sapeur nini aza montre ata ya 3000 euros? Okoso oluki yo, ofuye, omona yango te. Donc am na introduit babiloko tu wana. Basapeur baza ya quand même, tokitisa bango mpe boye te. Non, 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 kotangelanga ku peut mpona biso nkombo motu moko ekotaka te. Yebisanga nani yango aza na montre ata ya 5000 oyo tomoni pena na facture? Bamontre ya baRolex ezali, bamontre nyonso ezali ya bacorom, bamontre eza ebele. Mais siko problème ezali ke ezala nde na facture. Na remarque ke yo bandelaka bilamba te, parce que tomonaka basapeur mosusu ntango bazalaka biloko ya feti mpe babandeli na bango bilamba mpona bango edérange to bilamba na bango basomba. Mais yo, chaque émission oyaka obandela bilamba, tokendaka toujours kosomba. Nga sikoyo nga sikoyo nga nazoya nazoya na introduire babiloko oyo, babiloko oyo ezalaka te avant. Kala ezalaki sapeur, so omoni kaka sapeur, bamona voyou, moto asalaka te, motu moko boye. Mais lelo bacomprena ke oyebi Congo na biso, eloko babosana ke biso toa bato moko bofo basala biso bastatut na Congo. Exactement. Te, wana naloba. Te, mais eza ya solo. Nasoa na ministre ya culture, parce que Congo na affaire étranger te. Te, affaire étranger nini wana? Mama voyage, mama lipasa, mama immigration, so banini ya sikoyo. Problème ezali ke soki babiso bakimo comprendre na sens ke so ozwi mpe natikali. Oui, so ozwi lelo Congo, un mot bamusicien mo bakosana na libumu, oyoka o te biso to culture, tobundela mboka banini, tozomema culture ya Congo loin. Non, c'est la sape. Un Congolais, so tuni motu nyonso, otuni baafrika ebele, otuni bamindele ebele, Congo bayebeli bango mpona mama bilamba, bayebeli bango mamba ya miziki te. Bango balobi obungi mpe trop, Akim Prince Lausanne. Balobi obungi trop, ozomonana te. Ozalaka soki obimi boye, fo bima na ndenge moko mpena baosatendre na babiloko moko bizarre. Na ndenge asolo na nabimi te. Oyo eza lokola neti musicien so anga bimisa libongo, babenga yango single. Ah, na obimi te. Ah, kimino te kitoko, bato baluka bilamba oyo. Eza biloko atambolaka nango, nakokondo obelela te, comprendre. Mais nga na ya dimanche. Omoni sikoyo na minute oyo, soki oye, bato baloba kisi, comprendre. Mais nga nalingi bato wana bibaka deyaki so na ye. Kisi mpe bayeba na bango déjà. Non, non, so na ye oyo ezala likolo ya kisi, babengaka ngo oyo ezala likolo ya kisi, babengaka ngo Monama. Ok, ye soki ocomprendre ke ntango na koya eza masolo ke tokoleka bamontant. Oyo nano ye te. Nga na ye te. Tokoleka bamontant. Tokoleka bamontant moko, tokoleka ba 100, ba 150 000 euros, tokoleka mpe na ba 200 000 euros. Ma tokotanga yango ya live. Omoni, ntango tobenganaka, tosololaka, nayebisaka bino ke mwana mai abombami. Ntango akoya, eza biloko ya ba 240 000. Ngai te na souffle ye mpoka lobi awa. Nayebisi yo ke ntango tokoya, tokokonte mbongo oyo nana ekontama te na télé. Nga kaka nayaka na biloko yango. Omoni bana mai mosusu wana kuna, ngam na ye na hélicoptère, ngam na ye na double blouson. So botali double blouson na ndobo yango na sape comme jamais double blouson. Ngam na na bamomi, ngam na na masolo ke faut kaka bien ezala, ngam na ye na mamo, faut ozala na montre. Basombi, bango basombi trop. Te, bakosomba na bango. Oyebisanga na oyo asombi, oyo asombi elamba oyo eleki montre oyo, oyo montre oyo ya 13 000, tosomba ngo na magasin na yo ozala. Tomoni babiloko ya ba 5 000 quand même. Mais yo obetela masolo ya 5 000, nga azangi 5 000. Balobi kosomba des jours. Te, bon, babilo ebele nasombi, nazosalela yango émission te, nga na besoin te. Koto wana nayebi. Nayebi te, ozo comprendre. Dudunu oyo ye asomba mbongo, dudu na asomba wa blouson, dudu na ye eloko ya malili. Nabimi na nga na saison moko. Mais ye asombela yango blouson tous les jours. Oui, mais nga sikoyo blouson nani nasombi te, nga asomba sikoyo blouson te. Nga oya okonte mbongo, tokende konte mbongo place moko boye na bango moso bafandi na momi na ye na bana baza te. Jo aza na kisi, mais akisi te. Nga koya ndenge mona bango te, faut toyaka différemment. Mais oyebi ke olobelaka bilamba trop, mais bato batalaka yo, oyokaka na bacommentaire mpo na mingi bacommentaire kaka e Akimi ya mobali kitoko, e Akimi ya bogara, mais ekotaki bogosi te nango neti olobela yango te, okipa yango te. Quel humble! Mais soki ezalaki bango, osentir. Omoni nga image mona incarné, comprendre? Kim Kardashian. Te, nga na image mona incarné. Pididi yo camarade ya Pididi, Pref Dadi, ba Jay-Z. Nga na image mona incarné na mutu mona oyo baloba trop te, biso bato bayebi, comprendre? Nayebi koya na mawa mpe ya vie na bakofelaki mama quoi. Bon, mes condoléances ya vie na nga le Rambo, si tosolani na ye déjà. Donc wana matanga na biso ya Quartier Latin. Si tu fais partie des Quartiers Latin, oyoka mpasi wana. Sapeur batondi, yo nde ozangi. Non, basapeur bango bakowelisa ti oyo matanga bapaya, bango bakokende, biso tika. Eza limité. Mais biso toya bata libela libela. Donc nga uta Quartier Latin. Nalisa Rambo ye wana mwana ye. Te, kobeta masolo wana te, avie na biso. Ezali eloko tokobosana yango te. Quand même oyeda mutu alala mpa na yo bongo, oboyango po wana alala mpa nanga nini? Alalaka na ye te, eza ndako te. Arrêté avi avi ya mokolo fu toza na matanga na ndenge solo, ouais, ok. Akipaka te, oyebi ti avie na yo. Toza matanga. Sikoyo Akim Prince Lausanne, yo koma kaka ozalaka soki yo ye basapeur tout basepelaka, babi mutu na biso tozelaka ye yo, même na bacommentaire soki oyaka ye ya biso ye yo. Mais kopose baquestion, réponse na yo neti olingaka bango te. Bango balingaka. Eza question nalingaka bango te, eza question ke na mokonzi na bango. Quand je parle de sapeurs, nalobaka tous les sapeurs sauf rien na nga moko mpe naa sapeur. Botande na tikali nalati tous les sapeurs na bana mike. Akimi ntango ayaka, napozaki baquestion concernant les sapeurs, il est sans pitié. Je comprends pas ezalaka nini. Bon, nga na bango différence ezali ke nga abunda bitumba trop, bango babunda te. Bango mpe esila nango. Non, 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 ti lelo nabundaka. Oyebi ke zwa moto akagimisa abeta Stade de France, mais bango bafandaka na France, non, bamosusu bafandaka na Londres, bamosusu bafandaka soki na Babelgique, mais omona mpenaki mosusu na Londres. Mais eza question ke bapona motu moko mpo bamema ye na Stade de Martyr na Kine. Omona yo, omona étrange te. Même côté wana, même côté. Omona étrange te. Eza étrange. Mo local te. Bandeko mosusu bakipane bango te. Aza musicien africain te. Bakipane ye te, bandeko mosusu. Bango te, epo ye aza millionnaire. Ye millionnaire akokipe yo moto aza mbongo te. Soki akipaka po wani? Akipaka parce que ayebi oyo eza kati na ngai. Nini? Na ngai. Olakisa ye blouson? Oh te, oh, mais bablouson na ngai akosomba bango nde alingi, mais ayebi nani akoya na a ya fo ya na masolo mpo bato balanda yo. Eza bapesamela ngo nyonso te. Na clip ya Sape comme jamais, tozongi moi juste, moi juste, moi juste moke, tomona Gims bafesa boye, banini, banini, bagilet lokola redi boye, mais yo ndenge ozalaki wana, peut-être yango impressionna ye. Ah te, eza bongo te. Ye aza musicien, mais sikoyo fo nani yango akoya na a mo mokili elandi ezalaka ngai. Obosani masolo, obosani masolo ya blouson ya Louis Vuitton bozalaka na Nayebisi yo, esala challenge moko. Mais yana banoki eza na baambassadeur oyo aya na masolo, bapona ye mpona yango, comprendre? Donc eza ndenge wana. Un sapeur akobimisa 2000 € te obie 2500 nasomba jean, nasomba te, akesomba yango blouson mpo na ye. Elamba eza blouson, mais biso bamessage oyo biso tolinga tomema mpa bato eza yango te. Natia video mo boye na Les News de Star ya yo kaka mpo nga na filmaka mingi yo, nasalaka mingi biographie na yo, parce que un jour nakokoma livre sur Akimi Prince de Lausanne, parce que aza quand même sapeur oyo abundeli mokili mobimba. Ti lelo tovanda boye, sape ezala toujours na temps. Oui. On abi mokili mobimba. Ouais. Ok, natiaka video mo boye na bloc opératoire, bato balobi yo te, eza nango ye te. Bato mosusu balobi yo te, eza montage. Bato mosusu balobi yo te, akesala nini kuna. Lelo vraiment bato bakolanda yo, osalaka na bloc opératoire ou pas? Naza spécialiste en salle d'opération, bloc opératoire nga. Donc avant chirurgien opéré ngai na opesa corps. Toinstalla baappareil, biso topesa bainstrument. Donc tozalaka na mpona déroulement ya opération, mais faut ozala sikoyo na expérience ya tous les chirurgies, ya tout. Toza na epa na biso, toza na chirurgie cardiaque, toza na viscérale, toza na orthopédie, toza na traumatisme, toza na mpona bana pédiatrie, toza na mama ebele. Mais sikoyo okozala na salle d'urgence, bayebisi yo ke mwana mwa 5 ans aza na fracture de et le crâne, tout ça. Donc faut yeba, faut yeba. Et puis bakombo ozotanga oyo, ma soki ezalaki montage, yo koyeba na bakombo nyonso, basirelo pikitiki, banini ozotanga. Faut yeba sikoyo ke bino leka ozalaka mpena kombo. Mais yango nalobi ke naa besoin nakenda tiki to na bapapier. Nalingaka mpena. Nalakisa bapapier na ngai, oui. Oyo aza na tembe, alingi nalakisi papier na ngai. Naza nakombolaka te, napangusaka mpe makila te neti bato mosusu bainterprete epangusaka makila. Wana mpe ezalaka bulo akimi koloba noka bongo te, parce que mpe bongo mpe bato mosusu mpe bakombolaka mpe bazali, bamosusu mpe bapangusaka makila mpe bazali, bamosusu mpe bazali mpe baréceptionniste mpe baza. Na bana kata misala. Na kati ya salle d'opération. Peut-être yo ozwi grâce ya kozala. Moto mosusu na kati ya salle d'opération akanisi okombolaka na kati ya salle d'opération. Na préciser na sens bango mpe moins bongo. Oui, dans la sens ke naza mpenza, naza important po opération eleka, comprendre? Yeah. Mais soki boyo salaire nano alakisa bino salaire na me boganga te. Bombana mikolo oyo. Merci beaucoup. 3 fois W Congo Kimia. Lelo tozwi ya mwa ndambo, alobi aye te, mais eza arrivé les rideaux oyo bomoni boye ya dimanche. Mais sapeur moko te, célèbre moko te, namoni place asombi eloko oyo ye abimisi yango. Donc toujours ayaka na bainnovation. Or tobanda ozela ye ata elilingi ne, soki eye eya na eloko ya danger, elili eyinga pamba. Me dudunu ya Balasiaga yango oyo, bavideo eza na les news de star. Sikoyo tokozela ye, pasteur Manhattan, pasteur Manhattan, place ozali. Akim Prince ye yo alobi akoya ndenge nini? Ntango akoya, yoka réponse e ozala nini? Ntango na ye babengaka kisi. Pourquoi olobaka kombo kisi, kisi, kisi? Mais kisi eza ya Nzambe, kisi eza ya Nzambe. Kisi na sens ke parce que tosala makambo oyo oyo na communauté na biso na baafricain ezalaka te. Nga na ya biloko eza baaméricain. Sikoyo ntango ya na biloko oyo esalamaka déjà na États-Unis, na ye nango na communauté na biso africain, à part kisi, baloba eloko mosusu te. Ma comprendre te ke na États-Unis esalamaka nango déjà. Sikoyo biso toza bato moko toza na avance na sens wana. Voilà, donc ezala mbala liboso bato bakonte mbongo eleki montana. Mbala na botundaki nga oke mbongo wana, est-ce ekei mpena ekendaki? Ba 10 000 euros, faut bato bacomprendre. Bato mosusu ba 10 000 euros eza bamontant mo bato si baleka. Si tozwa basolution wana, si toleka wana kuna déjà, sikoyo nde tosola na logique. Nga 10 000 euros ozanga te, tokende wana ndenge ya logique. Au moins ntango bato baloba ya mo babula ba 5 000, ba 10 000 ekozanga biso, atako toza no piaka. Soko tolobi ke tokokonte mbongo ekoleka, soki ta tokonte mbongo eleka ba 100 000, ba 150 000, bakobenga yango kisi. Yango naloba nano na cadre ya kisi yango wana, comprendre kisi yango. Sikoyo babenga yango wana mpo Kongola amonaka kisi, po apa kisi amonaka ne Nzambe te, amona organisation te, amonaka te kobosaka, amonaka te kozwa barisque. Barisque ezali yaya, barisque na poto. Na poto soki olingi onginda lelo, tokokende mpo ozwi risque, soit oke 10 ans, soit obiki. So obiki, ongindi. Ndenge ya yo kua. Mais eza barisque, eza barisque, faut parce qu'on minimise, faut ah. Merci beaucoup Irsili Ipulu, mwana ya mama Mbemba, mama Netan. Akim Prince yeyo, bolingi kotungisa nga trop na bacommentaire. Yeyo bolanda video, bopartage yango vraiment ekosala bien na Congo Kimia.com. Natikali na question mibale ya kotuna Akim po tokata. Nakangi eta mingi te. Prince, tozalaka même bato gentil. Réseaux sociaux, bato tu bavandela yango, même artiste na biso le King Fally Ipupa afandela réseaux sociaux, amona mambo elekaka. Prince, côté ya sap, tomoni bandeko basombi mpenza. Quand même un mot gentil. Bato bato basombi nini? Bilamba, bandeko basombi kota sap. Moshino esombami, bayoji esombami, bakavali esombami, baversage esombami. Mais eza ya bilamba mo ya ba niveau na nga te. Nga so na nga somba elamba, na somba elamba oyo bango basomba somba nati, na somba elamba oyo so okutana na mutu oyo ekotikala pièce ya libela wana ya bapièce te, ya biloko mo boye so bandi solde. Bon, question na nga natunaka, hein? Pourquoi bayaka kaka kosomba elamba na octobre na novembre, vente privée moins 30? Oye mpe na carte momi na yo, balongola na 2000 na carte wana, obanda otanga baoyo etikali na bambongo wana 20, ba 20 euro oyo osala nini na kati ya biloko ba 10 000, ba 15 000 ba? C'est des trucages. Eza mbongo. Oui, mais eza batricage. Mpona nini boyaka kaka na octobre? Nga sombi jino jino nanu basoldat ngo te, hein? Eza nango kaka kotambola, mais nakoya mpe. Oui, nasombaki jean na nga banda kala, banda nasombako deja so na mois de juillet, mais ntango batandi yango, nasombi mpo natambolaka nango. Mais sikoyo problème eza ke soki bango bayaka kaka na octobre et novembre, vente privée yeya, so yebi système, so yebi code ya mama bilamba te, so moi mutu yoka sikoyo conseil na bangisaka biso. So moni kaka sapeur mwa ye na novembre et octobre, novembre ya bavente privée, soki oyaka na magasin, baobenga yo, babenga yango ezalaka avant solde. Babenga baclient na bango baye avant solde. Oyebi yango ndenge oleka wana. Oh, mais toyebi système, tobata magasin, comprendre. Babengi yo, bayebi soki non, neti solde ebanda na décembre, babengi yo déjà, bayebi soki ya tosolde moins 30 soki olingi. Oui, mais soki moto aye na elamba na ye, soki moto aye na elamba na ye peut-être na mois de juin, mois de juillet wana mpenza sombi. Soki moto aye kaka na octobre, abandi ofilme, ouais, trucage. Bon, au moins asombi na magasin, eza ngwanzu te. Est ce que ndenge mpe basapeur balataka bongo, ngwanzu mpe ezala? Basomba na mama te, ngwanzu ya se te. Mosu ezala na wa po ka jalousie, moto amona ya Balataka na bango ngwanzu te, quoi. Balataka ngwanzu te, eza bilamba solo, comprendre. Mais nde eza sikoyo, eza sikoyo na niveau na nga te. Babilamba nango bamonte ba 5000, ba 10 000, si toleka ngo. Yo mpo olati ya 3000. Mais ozo comprendre te, eza ya dudu la. Eza kaka na nzoto na yo te. Mais sikoyo ye akosomba ngo blouson na 3000 euros. Asombi mabanga. Oui, mais baza na montre te. Mwa mobali bayeba ndeni omona bajo mosusu bazalaka totiaka na mboka na biso, chef. Oui, ta amoni ti yo kutu oza na montre. Ah, ya montre no kitoko. Bon, mais keba, oyo eza Rolex, oui. Wana yebi ya Rolex. Bajo mosusu balaka na nango na palin. Chef d'entreprise, kombo kaka, maza na montre te, aza ata montre ya 5000 te. Comment oza chef d'entreprise, oza montre? Tala, tona bavie na biso mosu, omonaki chef d'entreprise, omoni kaka montre ya mystique, omona jean na t-shirt, osanti ke chef d'entreprise. Mais yo oza chef d'entreprise, oza na montre te. Comment oza chef d'entreprise, oza na montre te? Siko basapeur na bino ya nzala nzala baza na bamontre. Kobenga bango ya nzala nzala te ko. Bon, basapeur na bino kaka baoyo baza local na international na ngai. Gims. Te, yeah, omoni yo nde eza na guerre. Gims abenga, abenga mwasi, abenga, abenga ndako na azwa memo na clip. Abengaka yo sola mpe. Mais yeah, nga Gims nakolanda Gims te, nga na pauvre te, nakonolanda landa Gims te. Gims tosola nini na cadre masolo? Tosola nini na cadre ya masolo? So ezali, so eza te, tokondo bengaka chaque jour, toa bacamarade te. Oui, nakenda kuna etanke maçon te. Yo oyoki bino omona yango bablague mpo eza bino te comprendre. Fanda na ndako no, babengi yo, babi yo nde bango te, yo c'est comme ça. Siko ndenge oprésentaka Switzerland na monde entier. Suisse te, non, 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 ya tozala bien, toza baréaliste. Naza wana mpona ngai présentaka Suisse te, ngai naza wana mpona Afrique. Yo obetelaka masolo ya Suisse, na oprésente Suisse te, nga na international aprésentaka Suisse te. Moto ya Suisse ya bilamba, oprésentaka Suisse na bilamba, boluka ye. Mais nga sikoyo na international. Eh, nana banorme, nana banorme. Prince, prince quand même, principauté. Eh, wapi sikoyo? Omonika nde na boye, kana bajean so na koti place moko boye, même na États-Unis, moto atala: «Oh nani, c'est qui celui-là?» Oui, eza batechnique moko boye. Bilamba na minene minene wana tomona mikolo oyo boye, ya batisi ya minene mpena boye, ya noir noir noir. Bayebi kolata te, baza na mode oyo baza. Oyebi mabe na bango eza ndeni? So otali bien, bango nyonso identité na bango, baa bato moko, comprendre, bauta bacommune moko. Mais sikoyo so otali esprit na bango, baya baesprit développé te. Bana so omoni nzembo ya kala kala tola oyo avie na biso Niarcos, ça fait combien d'années ya banzembo moko il y a 30 ans, 30 ans passé? Mais comment yo kovivre na bilamba 30 ans passé te? Tosolola bien, okolata yo jean ya 100 000, nga alatika bajean nanga bosa, abimi wana, momi akende na nga. Yoka momi. Oh, mais bo topana bana, yo osala succès mpa bamibali, succès basimba yaka nango. So olati boye, momi akende ensuite. Momi akende nanga partout, ndenge abona akende, toke partout, toke na feti, toke na boîte. E na fête na jean te? Ye te. Oh, il y a des jeans et des jeans, eya jean travaillé. Sikoyo bilamba wana eza ba soki olandi kala kala tolaka bayoji ya mamoto griffe, ozo comprendre babilo banzembo yo moto oyebi, yo trop congolais. Sikoyo banzembo wana Yo atronal. Trop international. So banzembo wana oyo bango batikala na babulu wana kala, mais bilamba na esila. Mwasi tala ya bima na momi, ayebi soki elongola biloko na yo, elongola bilamba na wana, elata jean na pamba. Sokenda Château Rouge. Nga na histoire nanga moko boye, ando te emelanga, ayebisanga oyo bafrère nanga balataka bien koleka o. Histoire na yo? Te, nazobetuka comprendre. Donc compagnie nga neti na bafrère na ye, bafrère na balataka bien, so alati veste, nga te, nga olata ndembo na bafrère no te, mpo nga naoprésente mokili. Bafrère na balata veste normal mpo lemso akende nini, mais nga naoprésente mokili, donc c'est normal. Donc bilamba wana ya biloko mo boye, il y a 30 ans, 20, 30 ans, 40 ans passé, tokolata yango su te. Bato kaka bayoji fo bakanga na ndenge ya logique, parce que na kati ya bilamba na élégance eza te. Mais élégance ezali, parce que tozomona yango lelo, bakoma soki babimi place, feti moko eza, fo babengisa bango quand même, bakoma na titre ya bien. Yo kutu oza journaliste, mais félicitation, tayela te. Ndenge nazwa oyamba yo te. Ok, non. Ah, te, ngai ya yo yebi. Napesi exemple, nalobi so batie sapeur moko boye ya baligne na baligne wana, mwasi akende préféré yo ke bango, parce que olata no bien, mais balata bango mpo na bango na mitu na bango, baza na vie na bango. Niarcos daya vie bokula azalaka su te. Biso ozoya na forme oyo eza na makambo ya lelo. Est-ce que bango so balati be osimba bango ndenge obimi bogar? Oui, mais siko problème ezali boye: faut tambola na voiture nini, faut oza mpe na montre na maboko, eza baexercice ebele, bakoka te. Mais prince, question nanga eza yango te. Ozo comprendre te, kolata lokola nga akoka te, eza difficile, eza difficile. Eza kobonga mpe boye. Te, eza question obonga, mais eza na montre, eza na voiture oyo ekokende na nyonso. Otie mpe cravate na kati, be makambo nini kenda boye? Oh, mozo comprendre te, ya batechnologie ya forme ya lelo. Tie mpe gilet na kati. Oh, mais yo. Merci beaucoup bandeko balandi. Tozolobaka na ndenge calme, parce que Akim lelo alobi oyo eza ye te, eza elilingi na ye azokoya, mais totuni ye baquestion presque tout. Badélire na badélire, nga na moto ya badélire, comprendre. Tomoni yo na video na les news, ozobwaka baveste na yo. C'est wana toye na badélire oyo bato bafanda batya mpena ah nzoka na moto, mais eza moto te, ezalaka ke bonzambe kaka nde Nzambe apesaka ndenge kaka. Mais est ce que ofu tokende yango na ndenge moko boye, omoni ke tosala pe trop Congo ozoyeba na mama bilamba aka Congo. Quand on parle des Congolais, on voit les sapeurs, eza na mama miziki te. Bamusicien nde, bamusicien bamwa oyo kokosa, bamwa oyo nde kokosa kodiembela mponi badiembelaka na sape. Tala musicien ayadi, bango odiembelaka na sape, mambo bando oboya bango ya kofilme, alati, asepeli, asombi mwa elamba, akangi photo, atie bozwi yango wapi? Oui, mais c'est ça. Tolakisi bango. Oui, mais wana aloba noki balanda bakopie tobose dire mpo lelo lelo ezala boye. Bamusicien nyonso bayembayemba yo. Mo boye, faut président de la République ayamba nga, faut tosolola. Président nini? Baprésident oyo oyebi kaka wana, baoyo oyebi. International. Prince, ndenge olobi kaka makambo pa miziki, nakota kaka na mwa question moko na kati wana. Babanda koyembayemba okala, ces derniers temps tozoyoka, tozoyoka osusu te. Naza moto ya banzembo lisusu te yaya. Ongo ozongisaka il y a 30 ans passé, 20 ans passé, boni yo ozwanga sikoyo te na ndenge. Sape ekenda na mabanga te. Eh, ah, boniko maso nde obetelanga sape wana, sape. Yoji, tomona balata bayo. Naza moto aso yoji te na international. Naza besoin nzembo te, naza besoin libanga te na mboka yo misi. So abwaki ngai, merci. So obwaki ngai te, je m'en fous. Ozalaka quand même na bonne contact. Nasololaka na bango tout bien. Vie na nga mbolingi nala so message ya mekondela. Ebi yo oza moto ya preuve te, oza moto oyebi kaka, atalaka yo. Na tosola nini na Fabro, tosolola nini na tala ndenge na Belgique, tosola na bango. Inosi mpe ozwaka temps. Na tosolola na te, mais elobi te tokosolola te. Merci beaucoup. Kalibanga te mpo naza international, nabeta na prêtre na bango. Merci beaucoup. Message mpona Bedachou na Eric Mandala. Ah, tangela yo, tangela bato pa pa na Bedachou, soki Eric, soki nani, Eric nani. Eric Mandala. Nga kene wapi? Ah ya boni ko bato ya Mari ya Piron. Bajwana, bajwana bato ya Dubai baka influence na Dubai. Ah, boni ko bato batambola na bakar, omona asombi Rolls moko boye ya Dubai, ya somba Rolls na poto. Eh. Ondima bango? Te, na ndima bango papa basali te, basala nini, basali mpe nini mpo tondima bango? Oh, fandi noka boye e soki nani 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 ya boniko. Asali nini? Moko tosala anniversaire ya mwasi na ye. Nani wana? Eric Abedachou. Ya tanga na Libanais. Ah, nga Congolais, tanga na Libanais. Omo so wa Congolais, momo kumisa wa Libanais, seke bomoteka mboka. Oui, faut kumisa moninga no Congolais. Soko un Congolais afandi Libanais mo aye na mboka na bango, asala ne badeli, azwa ne mboka na bango, bando okumisa soki nani sia. Okumisa Bacongolais, okumisa banani? Nga ata na te, atanga bato wana o soki mosusu wana, mosusu wana kuna otangi. Mandala. Ah, bata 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 mboka na nini? Ah, mboka na Rwanda. Te, mboka barabe. Maroc. Te. Ah, ya boniko. Libanais. Te, mboka na komona nini? Ah, mboka bato bakenda kuna. Dubai. Eh, bato ya Dubai, ata yo mo. Ah, Dubai nyonso ya moni atosi, baFerrari, baBentley, ba tout ya fu ya aya na poto, akoti na garage mo, atangi mbongo, tokende so aluki guerre, tokende pièce contre pièce, apola na ndenge solo. Bon, mpesa nano message na basapeurs, comme ça bavanda na bango nie, mpo nde bamoni yo. En tout cas na biso nozwa bapele, basepeli, bamoni yo. Mwa message mwa gentil na ndenge bien quoi. Na yo olingi atanga bakoma na bango te, mais so olingi atanga bakoma na bango, kotanga. Yoka te, kotanga bango te. Message eyali ke oyo kaka babundisaka yo quoi. Message eyali ke préparez-vous, comprendre na ya sans pitié na masa na bino te. Boyebi ke na numéro 1, so na ye na frappe moko moko moko, bisombeli oyo bosombi sombi bosombi, namoni mpe eloko te, na ofandela bino, comprendre, nalakisa bino okende na camarade na bino te. Donc so namelami boye, namelami mpo nabeta bino likolo, mpo nabeta na siti. Nga koya ti nasomba eloko ya 10 000, yo mpe 10 000, tondo okokana ti nga fo nabeta eloko moko boye oyo etikala ata 50 ans na Paris, bolongola yango te, comprendre. C'est la principauté numéro 1. Bongo Londres? Ozo comprendre te, na bino frappé, na frappé Londres, na frappé Belgique, na frappé bato tout. Bongo sape ezaka na France te, sape ya partout. France nde moto batiaka mpe na poids. Batianga poids papa neti nani yango otianga poids kuna? Yaya, nazobetelo masolo oke osombi elamba 10 000, nga aza na montre ya 13 000 euros. Yeah. Eloko ya moke oyo, eloko ya moke, eh? Eloko ya moke boye eleki bilamba 10 000 na cher. Ah, olingi na panza yango? Ah, mais tala, tala eloko 13 000, eh, mais moto akesomba bilamba 10 000. Tala bilamba, tala bilamba ebele, mais eloko ya moke boye 13 000 euros eleki yango na cher. Montre yango normalement, bamontre yango normalement vrai, oza yango combien, bamontre boye? Eh, sikoyo motuna yango combien? Yango mpe nasomba mosusu, nasombaka nga tika. Osona daye boye lola liboso na biso Kenji be wiso na olongola yango. Message mpona bamusicien, tokata na biso. Te, na message ya musicien te, ngai nduliste te, mais biso nde moto ome to biso nde ya bamusicien te. Bamusicien faut bakomprenaka ke bazokota na masolo na biso. Mokoni olakisa so ndako nozotonga na Afrique. Nalobi noki naotonga ndako, naotonga ndako ya live, nabeta bino masolo bolingana, naloba su. Obe na 2022 bientôt. Te, kasi yango nalobi te, yo ozala te tant topesa mbongo mamu nyonso, tokelakisa lopango mamu tu. Nga kotonga ndako te, bimi na persi nga fo natonga ndako, topesa mbongo na société. Association, suite nango ya mbongo tindaki, oza quand même na suivi. Ah, mais association topesaki mbongo na yo ba 10 000, bato bakanisaka te tokoya kokosa mpona 10 000, tokonte soki mbongo ele ba 10 000 wana ebele. Baremerciement, merci Akim Prince Lausanne, ndenge opesi biso opportunité. Baremerciement mpo tokata na biso. Bon, remerciement na Kenji le Prince, na Wilson le Prince, Charlize la princesse, batutu mbote. Mais bofandaka, bozela, bozela événement na masa na bino te. Banduliste mpe nga nde na boye, biso moto oprésente Congo eza miziki te. To botie Congo lelo, Congo lelo eza représenté na sap na ndule te. Comprendre, bamusicien nde bakosala liboma, babuleki bango, bamema culture na biso plus loin. Non, eza biso mposo tuni mututu congolais ayebi soki congolais c'est un sapeur. Donc sapa lelo eza biso moto oya na masolo. Bamusicien mpe baza bacongolais. Mais bango baya na sape, tala tala bacomporte. Boke na ndule peti. Nga nayemba. Mikes bayaka yembaka ti. Ah ya, pardon. Bon, ok, tosuki wana. Merci beaucoup. 3 fois w congo kimia tv.com. Bomoni bino moko, natuni ye presque baquestion tout oyo ezangi. Bokomela ngai na commentaire, na répondre bino. Il est là, c'est télévision moko kaka moto eyambaka Kim Prince Lausanne. Non, nabosani de télé Congo Top News na Congo Kimia tv.com. Mingi balingaka bayamba ye, mais baza nano na critère wana te, déontologie journalistique, mpona koprésente pièce na yo, mpona koprésente motu na yo, oteka ye. Misu bayaka batrafic d'influence, misu bayaka adénigrer, misu bayaka alobisa ba n'importe quoi. Biso tolobisaka makambo oyo eza na kati ya motema ya vrai. Akotonga ndako ya live, alobi yango. Asalaka na bloc opératoire, aza plus que ça, alobi yango. Alobi alobi basapeur boza bacamarade na ye te, mais boza bacollègue na ndenge aforme, mais ye aleki nde bino, parce que yalata ndenge moko na bino te. Balasaki ya 3000 euros, 3019 euros, yo osombela yango blouson. Mbongo ya Balenciaga oyo yo osombela yango blouson, mpo so tobi tocalcule, tokenda wana ndenge logique, 2000 euros, 3000, donc asomba blouson, asombi na pantalon, mbongo etikali. Mais ngai nasombi nango bilamba otambola yango na semaine. Merci, message est passé. 3 fois w congokimia.com. Nabosani mpe te Angèle Kambi, bambote no ebele yango. Nabosani te Nolita, le sage numéro 1, journaliste na biso numéro 1 oyo eloba Maître Gims, ye kaka. Donc na événement ngo, na événement ngo, avant tokende stade de Martyr, mais eloko ya liboso, eloko message na otindela basapeur na bino oyo to ya monde entier, bosambelaka kaka Nzambe ke événement wana ya kini ezala te. Comprendre, ya stade de Martyr, Gims abeti yango kaka te. So Gims abeti yango place nde bocomprendre na qui est numéro 1, hein? Donc na événement wana tozala na yo, tozala na Noli. Bon, tozala na mwa mopepe moko boye ya mabeleka, après tofrappe fort quoi. Merci. Nabosani mpe te Chantal Newman, Chantal Newman ye abongisaka manzaka, asalaka mpe basuki na Bruxelles wana. En tout cas bokende ebele, 3 fois w congo kimia com. Bambote ebele pa ya pasteur Manhattan, évangéliste Géri Kiafa, mpe Bobimba Singa, leader na Angola. Bambote na bino ebele yango wana. Bato nabosani, boteninga rigueur te, nakobanda toujours continue kobwaka bino. Esengaka mpe mwa bapele mpe mpona nabosana na bino te. Merci beaucoup, Richman Hans Lessel, leader, le grand lion. Check. Botalaka Kongo Kimia mpo bozala mpe na kimia. Congo Kimia.